cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître. Shalom, shalom. Nzamba zwa lukumba sali jesu ngolu, tokutani isusu. Na mboka nini mama? Biwa tuna na Alphen. Alphen. Tokutani isusu awa. Tuna Holland. Nzamba pambula moko na moko. Merci mama, po tokutani isusu. Na esika oyo. Merci. Merci. Merci pour Amen. Moi si, l'importance de la femme. Amen. Moi si, Anna Motuya, Nami Sonon Zambé, Tuebi, et Bandelia, moi si, et Utawapi. Tuebi, pourquoi Nzambé, Alinaki, Asala, moi si. Et moi si, Azana, ba, rôle belé à Jouaka. Na kat na pe na mobali, na kat na mokili, na libota, pourquoi pas na éducation pe yabana. Nzamba sali mwasi, ala si mobali to ebi yango. Alors lelo tozo lo baketi na ya mwasi, mwasi a zan importance si monene, na kat ya société, mwasi a zan importance si monene, na kat ya libota, mwasi a zan importance si monene, parce que mama, Aza oyo abotaka oyo apesaka vie. Amen. Donc ce qui nzamba mona ki ngo nzambe mona ki ngo keza asala mwasi lokola mosuki. Nzamba mona ki keza etalaki na tina mwasi na importance monene ya makasi pour être asala kati na bato. Et mwasi oyo a comprendre importance na ye. Aza mwasi oyo aza na vision moulayi. Aza mwasi oyo aza na emoni sele ya moulayi. Et aza mwasi oyo azo changer ma makambo. Na kati ya vie na ye, na société, na libota na ye. Donc moi si esengeli aye ba valeur na ye, aye ba tina na ye oyo nzambe asala azala moi si. Na Bible na ngai na ye komona moi si moko mibali bazala ki ebele mais a provoka nzambe asala quelque chose. Na sepela na Marie. Marie oyo mama ya Yesu. Marie oyo Tomoni a changé atmosphère. Atmosphère yak na kat na feti. Marie. Et trop tard la Bible na biso. Fomo la Biblia. Toso de la tina na moi si, importance à moi si. Tomoni importance à Marie. Na kat na feti za kinin. Soit au tangi na Jean chapitre 2. Obandi ango na verset 1er. Ki tati na verset 10. Na verset 12. Batangi na Biblia to yebi maloba oyo maloba na Nzambe oyo. Amen. Bazo talisa biso na feti ya Kana. Na feti ya Kana Marie azalaki invité, Yesu pe azalaki invité. Bible lobi na feti ya Kana, basali makam na bango nyonso. Bible lobi na feti ya Kana ezalaki likamba libala. Est-ce que yekine importance Marie a kwa ko intervenir? Non. Mais Marie a se présenté qui on a le rôle à inviter. Moi si on a eu importance na ye,
asa capable de changer atmosphère et pas bat bazali. Marie a changé atmosphère et a fait oyo. Moninga mezo landanga. Maman fait ba importance naie pour a changer ma kambo na vie naie. A changer libota naie. A changer le lengue à cause naie. Marie Bible lobi Marie na fait yakana. Atali gauche, atali droite. A monique na kata fait wana et avec na besoin et loko moko. Yesu pe azalaki pe invité na kati ya feti wana. Me marita mwatali na kati ya feti wana bosenga moko zalaki. Eloko ni ezangani na feti wana. Marie a constaté ke na kati ya feti wana vin et fin. Bible lobi akei epai na Yesu. Ake epai na Yesu masia. Eza premier miracle au moins ça provoka ki na feti ya Kana. Miracle liboso et salama. Et qui na fête ya libala na kati ya fête ya Kana babala ni babongisa babongisa ki nyonso mais lo kwa malamu na sepe na ngona kati ya libala wana Yesu azalaki invité Marie pe azalaki wana Marie azalaki canal pour être Yesu asala quelque chose. Alléluia. Marie azalaki canal pour Yesu asala quelque chose. Bible lobi Marie a tali atmosphère a feti na kati a feti wana vin ezangaki ake pa Yesu alobi oh Yesu alobi est-ce que okoko sala quelque chose te Bible lobi Marie a telemi azu audace ya koyebisa Yesu feti na feti vin esili Yesu alobi na ye Marie abengai femme alobi femme tango nangana nu ekoki te. Tant qu'on a un écoquité, mais Marie souki wana te. Tant qu'on a eu ici Jésus de wana, yes, le bien que tant qu'on a un écoquité femme. Mais Azongi est pas à basali. A le bien à basali, le bien, t'as la condima, t'as la conviction, t'as la moisson de qui li pamboli, ou avec importance naïe, na kati si katalaki. Oh maman, aujourd'hui, on a la boutte, on a ton wale, le bien à bout, on a Ernest Rolandanga, ce qui n'a boutou, ce qui n'a ton wana moi. Oza na motu ya na kati ya société na nzela na yo nzamba ko kosa makambo ebele na kati na yo nzamba ko ko changer atmosphère même ya libota na yo Bible lobi Marie na kati a fait wana est ce qui fait na ye non mais à intervenir alobi na Yesu alobi ke asala quelque chose même état ya Yesu na ko kakite ya kosa la miracle mais Yesu asala ki yango. À cela qui a mon a demande à moi si mon co au aïeba qui importance n'est et pas à cela qui des consoles en anglais n'a pas quoi l'élo au colon anglais Ernest au colon anglais est-ce que ce n'est pas importance n'a yo au nzam batier katina yo au soi pas importance au nzam batier katina yo au soi pas potentiel au nzam batier katina yo au soi pas talent au nzam batier katina yo au soi pas don au nzam batier katina yo et c'est que le soi pas don wana pas talent wana. Parce que na kati na yo nzamba zo mono oza na tina oza na motuya na motuya na motuya oh molinga mi na kolo Marie avait kaka ye moko mais a changé atmosphère ya fête wana fait ezanga ki baba la niku bayeba ki te ke Marie a koti makambo ango aba yeba ki te ke Marie azulu kle bango solution pa ya Yesu mais Yesu tanga yo ka ki demande a moi si alobi oh ayo ki demande a moi si mbala moko. Alors, Bible lobi, Marie a changé atmosphère et a fait oyo. A ebisi Yesu lobi ke, tant ebisi ke ba sili. Yesu abi na basala bi, bozo ba vase on a libanda. Ba vase on a na tina te mama, tina te ezozo tina ipa na Yesu. Mama yo zo mona ko za tina te. Ozo mona ozo na importance te. O misoni sara sima. Makambo nzamba te kati na yo ozo considérer yango te. Na na ibiso na pokwa lelo zo la nangai. Na pokwa lelo oza motuya. Oza na ti na liboso na nzambe na yo. Oana quelque chose a kosala pe. Na kati ya lingomba. Na kati ya lingomba mama. O place nous ali na corps de Christ. Oza na ba capacité nzamba te kati na yo. Nzambe a capacité moi si. Abenga moi si aide. O molinga mi. Tala kaka ndenge nzamba salaki Marie nde azoki initiative wana ya koyebisa Yesu asala quelque chose. Premier miracle na ye na fête ya Kana ezalaki mwasi na provokaki yango mama oza na motuya
aux gens motuya faut se négliger maman tant auto commis nango zamba zoluka moins moka ko telema pour a sauver nation amen a sauver libota na ye a sauver libota na ye a sauver pe bana na ye oh maman ndem ta simba makambe belé maman da simba ke belé même en éducation bana maman zo jouer rôle makas même na katia libota même na katia église maman zo jouer rôle makas amen zamba le ka pou pou la bino c'est maman ou ya malamu maman ou malamu est-ce que akouti ma bé yes ko na terre ba prière na yena ba conseil na yena zela ya na kambune malamu o ya sana ngo dongi ya malamu ko ma wana e ko bima amen e ko changer ne ti ba to ba mela ki deja 20 deja ya ma bé deja mais tant que mari a lobé pas yesu yesu musu musu e salami o ya malamu na ya malamu mari amen donc ba to ba ba regeté kutu mali ba mela na ngo ya bien wana wana ba meleki déjà ma bé mais ba tout barikété donc to ko lo ba côté nous sur tout tel isango moi si azana tina azana nécessaire na kata lingombe sika nous sur tout sika ma bé ça là qui a changé ya malam moi si ni c'est comme moi si ya malam o ya zo banga nzambe o la zana makama malam kati na ye amen mais moi si wa zalé sika malam wa zala ki a pays à côté si à ma bé à baby si on a des affaires à maman ah on les a ma bé ma casse mon maman tongaka mon kili est allé si moi si dans le lingue mon souci amen mon kili est allé si moi si balobi moi si à ton rambo kate mais bible et sur le blabis sont au contraire bible et sur le blabis sont à proverbe 14:1 bible lobi femme sage bâtit sa maison amen femme sage bâtit sa maison. Moi si a koki kotonga. Moi si a panzakate. Moi si a lukara kimia. Et pas moi si a l'éternel atmosphère échanger. Échanger. Et pas y koyoka les alaki te moi sa zoko tsa koyoka. Et pas y kimia la te moi sa zoko tsa kimia. Et pas y koloba koloba pambe zali. Moi si a zoko tsa maloba malam. Mais seigneur oyeba moi si ni yo zali. Amen, amen, amen. Le toyoko la moi si moko ozona na biso na poko alilo. Moi si oyo ozo porter Christ e katina yo. Amen. Moi si oyo na marque Christ e katina yo. Moi si oyo ozo tambolisa na molio mon santo. Mama esengeli ya tonga. Amen. Mama mi moi si soka tongi te. Moi si a panza ka ya solo. Mais moi si a panza ka za moi si oyo azangi révélation. Ayebi tina na ete. Ayebi importance na ete onza masalela ye. Moi si ozo be importance onza masalela ye et pas yazali esengeli a sangi. Et pas yazale esengil à Tonga. Et pas les esengil à la esengil à l'axa bolingo. Et pas yé azali esengil à l'axa misala ya malamu. Oh mon ling ami, tu es comme ça moi si mon cousin a tout n'a pas quoi les longs. Zambazo mon ayo moi si ma go. Osan moi si osan importance. Osan importance ya mon nene na misu na yé. Esengeli o mi yeba. Moi si o mi yebi, adam moi si o tambo la loko ba tunyo sauté. A kansa loko ba tunyo sauté. À ça la rappelle quoi batunyo sauté moi si o ami yebi molinga mina kolo oyo nzamba tie katina ye aza moi so zo proclamer Christ aza moi so zo luka bolamu toujours pa yazali bien aimé nzamba pambolo ndipso na poko lelo merci mama to se fili makasi moi se sika ozali ozam ozana bon moi moko pese sika moko boy sika zaki kufa mema bon moi amen amen et sika zalaki mabe yo mema malamu donc moi c'est ça nécessaire si quand nous tout le monde a matin tous les ébélés basi la carte de ngomba maman la carte de ngomba sur basi basali osa maman osa quand maman président oui maman mukambi la carte église nous sommes là basi n'engue l'ngombe tombe maman bato bato on t'as que ébélé la carte ya la carte église moi n'ai la basi ceux qui basi basa basa malam mamie maka bato ébélé baya n'ai la ya kolo comme l'église est tondi n'ai la ni ya basi mais ceux qui basi basa ma bien basa gani bati mis sa bato l'église ça c'est vrai comme on a bato baki mi mais moi si basi basa malam basa gani nous sommes les quatre libosso basa malam on va porter kate tant nous sommes toujours le baba pasteur basa la moi les cambo moi boy tant nous sommes boyer le baba bonbisa eh moi ben moi boy nakati wana mais basi malam on va le voir au tonga
Nous avons
partager sango malamu na Yesu po Yesu masia ayoka mapartu po ete bibelobi to te maloba na Nzambe mokili mobimba si masuka nango ekoya amen eyo ozili bakoko na biso na video oyo Nzamba pambola yo et to kokene kosukisa lokwa to banani na libondeli to kokene pe kosukisa ozali etendi ya emission na biso oyo na kati ya ya plateau ya mwase malonga na libondeli to bonde na kombo na Yesu. Nzambe to pesi yo merci pour tous les fidèles. To pesi yo merci pour tous les malamu ya we Nzamba Israël. Papa merci pour te rendre mokolo possible les sous. Ya kokuta na kati na plateau ya mwasi ya malonga Nzambe na ngai. Merci pour te pesi biso makasi ya kosala kolo na ngai. Tala to sala ngo libanda Nzambe na bomoi. Nyoso po na lokumu na yo papa. Nyoso po te kombo na yo etombo ma ezala elevé likona bato nyoso papa. Na pesi yo merci na bandeko nyoso bakolanda oezali eteni ya emission oyo Nzambe moko na moko apambolama. Yawe kanisa lisusu mama mami elongo na mumbu na yo Nzambe epa yo pesi bango na etonga Nzambe na vision oyo pesi bango ya kosala mosala oyo pambola bango pesa bango makasi bakisela bango lisuma yele afin que kolo batango oyo Nzambe ozo pesa bango ya kosala mosala basala yango Nzambe na kokamwa basala yango makasi ekoute pai na yo basala yango tango nyoso po ete libota na ezala beni. Merci lisusu po na mokolo oyo, merci lisusu po na dispose biso po na kopartage loba na pokwa lelo. Kombo na ekumisama mwasi moko aza makasi, mwasi moko ayeba importance na ye, mwasi moko atelema po na kosalela yo nyoso po na lokumu na yo yao na kombo na Yesu Masiya tobonde. Pambola bango, pambola kozonga na bango, bazonga na kimia na kombo na Yesu tobonde. Amen. Zamba zwa lokumu yaya. Bendele biso na mukototo ye. Cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé, il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître, la joie.